Lala mwasi na ba sentiment oyo ewutu na mutu. Sentiment ewutaka na mutu. Eza lokola mobali moko abiki yo te doma. Eh, oza na na ndako ah te doma na posa na tokutana ye mosusu na place moko boye quelconque quelconque. Ça y est yo ozwi babiloko de otiaki tiaki yango na masanga na yo soki na basucre na yo mpo omela so ezwi ye temps est ce que ekokoma ntina ba 30 minutes nandimi te mobali oyo aza na sentiment mo mwasi na ye so amoni ka mwasi na ye boye ya mosusu mibali ebele mpe bakoma ke e mosusu mpe otindeli ka mwa video moko boye bamwa ejakile Bonjour, bonsoir. C'est la présence de Doma Bossa Polka, mokuse de luxe. Na bibo baye balinga nga na baye balinga nga te bakota bakota bakota. Doma Bossa Polka mokuse de luxe abanzi. Eh, yo bongo na nga. En tout cas vraiment, na tout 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 non une minute de silence. Pour la famille Gola, une minute de silence. Ok, merci beaucoup. Mes condoléances na famille Gola, famille Gola oyo tozangi eh, artiste na biso ya monene oyo asepelisaka biso vraiment, oyo asepelisaka biso na banzembo ya bien eh, Gola. En tout cas, Nzambe ape biso na kimia mpona eh, une minute de silence mpona Guy Gola. Eh, famille Gola, mes condoléances de la part de Doma Boss, la Pulka, Mokuse de Luxe. Toza elongo na bino, tolela toujours na bino. Eh, tellement vie mortuelle eza lelo lobi biso nyonso toza na bino elongo en tout cas merci beaucoup tosisi mamba dei tokoti na sentiment doma bosi la pulka mokuse de luxe eh, en tout cas babi bafan oyo nyonso ya doma bosi eh, botuni bobi edomokenda wapi Dom abelaki Dom abelaki abelaki vraiment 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 bayeba nga oyo balingaka nga Dom abelaki mais lelo Doma nde azongeli makambo na ye toujours mosala yango nde yango nde eza na ka kaka bokota toujours ka nde bolinga doma doma boshi boyeka nde doma ayaka na basujet na ye ya bien toujours nayeka mpona bapapa Nayaka mpona ba papa, ba papa nyonso oyo nyonso basala sentiment na se ya kwiti, na se ya kwiti mpe na se ya mongombolo eh, babengaka mongo mongombolo babengaka oso banini bakita mata babengaka babiloko wana bakisi wana ebele ebele la oyo bino nde boyebi yango ngai nayebi yango te kolala mwasi eza te fomela biloko ebele ebele na motu na Olala mwasi oyo olingaka. Nga sikoyo doma na yo yebisa bino eloko moko ke soki ozolala mwasi na yo fo lala ye na sentiment. Lala mwasi na yo na sentiment ke eza ke omeli eloko te ni kwiti ni kisi moko totia banzete na masanga mpo na nzete wana epesa biso sentiment non. Lala mwasi na ba sentiment oyo ewutu na mutu. Sentiment ewutaka na mutu. Eza lokola mobali moko boye abiki yo te doma eh, oza na na ndako ah te doma na posa na tokutana ye mosusu na place moko boye quelconque quelconque. Ça y est yo ozwi babiloko de otiaki tiaki yango na masanga na yo soki na basucre na yo mpo omela ozwi vraiment temps na yo nyonso osali makambo na nyonso mwasi ayebi te mwasi ere aoya na basentiment kete nakuta na mobali nanga te mobali apropose ya te ya bebi nde eza boye fo toke tobeta mwa tour na place wana mpo tosala makambo na biso nde ezala mwasi mpe andimi mpo oza mobali na ye hmm? Je salue ingénieur Mayala, euh, Yannick Mayala, en tout cas vraiment ça simaya, mon cameraman DM, hein, mobali ya mbishi ya mwindo. So na bwaki bango te trouble hein. eh, obengi sikoyo neti mwasi na aye na mwasi na ye wana sikoyo oyebisi mwasi te tokota mwasi bayebi te te oyo mobali na ngai bon banda tolingana mpe na ayebisa mama te fo nasala nini tokota na ye bokoti na mwasi oyo yo yo nde moto olingaki ye mwasi alingaki yo te lo mosusu fo toyebaka eh? mwasi teki alingaki yo yo nde moto olingaki ye. Olingi mwasi ye na ye bokoti mpe na chambre, mais yo omeli deya babiloko na yo so ndenge omemeli babiloko na yo esali so bamito so babiloko mosusu so nde nini. Après banda bomatani na mwasi na mbeto, mwasi abandi nona na caresse, mpo nayebi bien mibali ya solo oyo amela eloo te. Soki deja mwasi abandi na caresse, ngai yebi sentiment ya mibali place eutaka. Moyo mosusu sentiment na euta na mito ya mabele, mito ya mabele oyo kasi so bandi da ofin kofina kofiba amati de ya sentiment ya bo te. Ingénieur mayala eza bongo, yo yebi mobali mosusu mpe sentiment nini ekozala ke so bandi osise ye amwa lokola aza esu te na mokili ome aza. Mais mobali mosusu akozala kaka komona kanda, amona kanda odéshabille kaka, sentiment na ye esali matie ti na motu. Mobali mosusu azalaka ku basimba ye te, mais sentiment emona kaka mwasi alongwa nde bilamba. Ntango mwasi alongwa bilamba, sentiment mati. Mobali abongo, bandeko mibali aokende, bandeko basi te, bandeko mibali, mobali abongo oyo ameli eloko te, aosala sentiment na ye naturel. Dès que mwasi déjà apesi basentiment, eza ke mosu asise ye, ye alinga basise ye, mosu alinga basise ye mabele, mosu alinga basise ye na mabindi na ye wana, mais mosu mpe alinga ye mosu kati. Soki mwasi nalongoli ka bilamba, ka déshabille, boyemba moko akei na bato wana. Soki mwasi deya alongoli bilamba, mati likolo, atandi, apanzi makolo, aumela mpo averse. So ezwi ye temps, est ce que ekokoma ntina ba 30 minutes? Nandimi te. Mobali oyo aza na sentiment mo mwasi na ye, so amoni ka mwasi na ye boye, ya mosu mibali ebele mpe bakoma ke e mosu mpe otindeli ka mwa video mo boye, bamwa éjaculer. Hey, ya normal ya teke asoso alipungupungu alibata, non, ya sentiment mpo na mwasi oyo alingaka. Soki yo omeli deya bakisi no kiliki, mwasi aye asali wana nyonso, mosu asisi yo mpe azwi mpe temps banda monoko ezali overse kati. Mwasi abi te, ndenge overse te te, tika nazwa yesu na méthode mosusu, ando osisi yo mabele, yo oza ka na corps. Mwasi ya biso, ah te, na nde eza boye te, mosu napanzele nde makolo ekosimba, oza te. Yo dokende Dubai, mwasi onyokwama, onyokwama boye, mais yo kuna okanga bakoli na yo na Dubai. Nzoto na yo eza wana, mais esprit na yo deya Dubai. Baya mibali, bosala mabe. Sentiment ya mwasi na mobali eutaka na motu mpe na moto olingaka. Kisi elobi eloo te, eboma kutu neti moto okutela moto oko adoma bosla pulka mokosela elix. Mwana mongala solo atonda partout, zwa partout, atonda neti nga mpe na otindiki yo boye, natindiki yo mpo nga linga mobali na sentir ye, nomonake mobali nanga oyoka sentiment. Mobali nanga mpena aza mpena ke namoni mpena mobali nanga ntango aomatanga, mobali nanga aolela, aoloba maloba prêt à éjaculer. Oui, c'est ça, c'est ça l'amour. Mais naolinga te ke mobali oyo aonyokwama banda azalaki boke mpena 30 minutes, mwasi okomolela na bolingo. Mwasi alelaka na sentiment, mais na pasi te, na pasi te. Nakolela na sentiment ke nayoki sentiment ne mati nga neti nga do malinga basise nga trop, nalela yango mpo na sentiment, naolela mpe na ah, baby ah, ememi nga. Ntango oluka okota yo moko mpe na sentiment wana mpe epeso lisusu mposa mpe oyo éjacule mbala moko. So caresse mwasi pendant 10 minutes, osibi ye, okoti na kati na ye pendant 5 minutes, 7 minutes, 8 minutes, 10 minutes, c'est normal. Moto akoso te ke o te namoni lokwa soso te. Ozwi nanu caresse ya temps molai, caresse ya temps molai ti okóma na éjaculation, ezwi yo deya temps. Mpo mobali mosusu akozala ke na ntango sese mwasi na ye mpe aechekile. Bandeko mibali, topesana ba sentiment, topesana ba sentiment, ezala vraiment bien. Namoni ya bolobi ke mwana aza kindoki, ezwi moto na poi na ye nde ezwi DKM edm plutôt. Mama ye mon cameraman, mobali ya mbishi ya mwenda nde mpe ezwi lisusu su ingénieur Yaniki Mayala, ezwi ye mpe lisusu na bongo. Bosabonner toujours na DKM Flash TV, bozala déçus te. Doma bosala bien, azongi sentiment aye. Doma muta mutu, mutu nde esalaka yango. Bobengaka trop, botuna Doma boyeboye te. Doma eza bongo, bocontinue kobenga, bopesa baremarque, esalanga bien. Omoi ntango bopesa baremarque na bino, bobengaka Doma boyeboyeboye, na sentir ke te émission etalami. En tout cas, bosabonner toujours na DKM Flash TV, esalanga bien. Merci na boss na nga David Kanyama depuis États-Unis, ma boss. Boss, bana baolela, bana baolela, baposa nango kaka. Toloba mingi te mpo ato wana média, mais toa na posa na yo. Ntango wana bana baa na posa na, fo luka mpe obenga bana, bosola, otuna posa eza ndenge nini, bana baoloba, esa vraiment bien. Merci na mon boss David Kanyama na famille mobima depuis États-Unis, esali vraiment bien. Merci na bapays nyonso balingaka Doma Boss. Doma Boss abwakaka te, nga abwakaka bato te, nabwakaka te mpo nayebi bino nde boza. Mais bosabonner kaka na DKM Flash TV na part Doma Boss, hein? Doma Boss na Afrika, boss esala biso be. Bisous.